ya Kinshasa, Texas, na République démocratique du Congo. Eza bongo G Graphic Design, imprimerie haute définition na République démocratique du Congo. Ya boye etikala kozala te. G Graphic Design, œuvre ya Congolais ya diaspora, Monsieur Emmanuel Kapita, oyo ye Kinshasa, awuti États-Unis d'Amérique, aba matériel mpo na kosala eloko oyo eye kolongola Bakongolais soni. Botala bino moko, inauguration esalemi après prière oyo pasteur asalaki. Tokoti na kati. Non, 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 ya boye ezala te. Bamatériel oyo euti États-Unis d'Amérique. Papa, mama, ndeko ya Kongo, kanga mpe simba. Soki olingi osala impression na support nyonso, banza Graphique Design, mpo awa qualité nde devoir na bango. Bazali kosala baimpression sur babâche, na bat-shirt to mpe bapolo, batasse, na baassiette, babanderole ezali kobetama wa dada, na bachapeau, bavéhicule, bastylo, bastand, bavinyle to mpe baautocollant. Ebongo soki olingi basala elo logo, baaffiche na bainvitation, création ya site web, kaka na G Graphic Design. Bacarte de service, bacarte de visite, invitation ezali kobetama kitoko, mariage na yo ekende sango. Bazali kosala baflyers, badrapeau na baécharpe, baaffiche kobanda na A4, A3, A2, A1 na A0 ezali kobetama dada. Ndeko mwana ya Kongo, ne vous trompez pas d'adresse. Nzambe mpe kokodikoko ya imprimerie haute définition na RDC eza bongo G Graphic Design. Otuni nga adresse, ezwami na commune ya Matete, na boulevard Lumumba. Soki oleki mpo Matete, oleki Palu, entre Kin Marché na Palu, oza mobimba. Kota na G Graphic Design, ozwa solution ya baimpression na yo nyonso. Ah, G Graphic Design, la qualité, c'est notre devoir. Ekeyo, oui. Na bena Dimbele, tozali bongo na Bisalu aza wapi? Ye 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 ye, Fila Bisalu, mama babakuke. Fila Bisalu eyoyo, Fila Bisalu eyoyo, Fila Bisalu eyeye, mama babakuke ye, Fila Bisalu ye, impératrice yeyo, mpe impératrice. Impératrice, impératrice Fila Bisalou, maman. Et voilà, bienvenue sur Bolokoko officiel, je vous salue. Les Abakouk, venez liker, partager. Dorcas Bolokoko, Abakouka Vie, Gauloise de Ferregola, Abakouko de Fila Bisalou. Je vous aime tellement, venez liker et partager cette vidéo. Et la façon ou manière de soutenir Dorcas Bolokoko, Abakouko de Fila Bisalou, Gauloise de Ferregola. Je vous aime tellement, na kaka bino ya trop, na lingaka bino mwa mingi ye. Fila Bisalou oza wapi ya ye, ya kotala Bolokoko, Fila mama oh. Je salue tout le monde, bolingaka nga mingi. Là, je vois directement Tupe Boka dans l'Orient de Bruxelles. Et Mama Elimbizi, Président Yoshua, Mama Kati, Mama Zozo na Inde. En tout cas, Mama Zozo na Inde. Ah, mangeons, mangeons. Taba j'aime s'il vous plaît. Sam Coucou le nécessaire. Motema yome coucou. Je t'aime. Sam Coucou le nécessaire. Wana ba parents na nga, ba adoptanga penza bo. Nalinga bino ya trop, Sam Coucou le nécessaire. Merci à Hervé Mbika, il m'a battre l'ingénieur. Merci encore à Bonitou Belge Noir. Hein? Bonitou Belge Noir, Moulati ici. Veut dire que dans on voit parce que ba Bonitou Bazawana. Alors il faut lata. Parce que biso tozawana. Ba Bonitou Belge Noir. Merci à Honorable Francis Bandoubola, Honorable Francis Bandoubola, Hervé Mikaï, l'homme à battre, l'ingénieur. Bonjour Nayo, bonjour Nabino Nyonso bolingaka Dorcas Bolokoko, Abakukavi, Abakuko, Desila Bisalou. Je vous aime tellement, likez et partagez. Tozo continuer na challenge na biso na TikTok. Sila Bisalou aza wapi mame? Wana eza ambiance ya bago, ya Babakouk, ya Babakouk. Babakouk ambiance na biso ezalaka bongo. Abakouk wana eza ba ambiance na biso. Merci na babacook nyonso oyo bosutenaka biso. Merci na babacook nyonso oyo bolingaka biso. Merci na babacook nyonso oyo boconsideraka biso. En tout cas, merci na bino bisika nyonso oyo bozali. Nous, on vous aime. Toza wana, tosalela bino kaka mosala comme il faut. On fait des analyses pour vous. Toemaka, toyaka kosensibiliser bino, toyaka komobiliser bino. Mais lelo plus naye kolobela babacook, sujet toujours ya Sila Bisalu, l'impératrice, la maman de tous les abakouk oyo toyebi. Excusez-moi, aza kosala fierté ya théâtre na biso, mwasi aza kosala fierté ya misala tout ya cinéma congolaise. En tout cas, elle s'appelle Sila Bisalu, l'impératrice, la maman des abakouk, bamama ya baange na ye, les anges adorables. Nous aussi, on vous aime, on vous aime. Voilà, aujourd'hui, je vais parler de Michou, Linda, Naomi Lokwa, les trois sœurs oyo bapesaki biso le meilleur na bango na film ya Nouveau Départ, film oyo eningisi monde, film oyo omoni babiloko ya boye. Nga nazoloba niveau mpenza Nouveau Départ ebeti. Soki lelo Sila azwi trophée, bokoya koloba na biso ke Sila Bisalu ne mérite pas ya kozwa trophée. Cher ami, on doit être sincère. Un moment, totika kozala bafan, eh? Moi qui fanatisme moko boye, parce que je suis fan de Sila, il faut naya koloba makambo ma bien ya Sila, to je suis fan peut-être de Bobo Manoka, je dois bien parler de Bobo Manoka te. Tolobaka te. Un moment, tozalaka bafan, mais il faut être sincère. De fois, moi, je suis sincère avec vous. Biloko ya boye, film wana Nouveau Départ, ça bouge le monde. Film Nouveau Départ, tout le monde parle de ça aujourd'hui na 21e siècle. Soki Sila Bisalu lelo azwi trophée, bokoloba na biso ke pourquoi kaka Sila azwaka trophée? Batrophée ya Sila, Sila aza kosomba batrophée? Non, elle est azo mérité batrophée wana, elle mérite ça. Vous savez pourquoi? Parce que azokoma bafilm ya bien. Même bato baza kokoma bafilm, bazokotisa na SB, bayebi baprincipe ya SB, bayebi ke SB epai na ye eloko boye existaka te, eloko boye existaka. Bayebi yango très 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 bien. Lelo soki mokili, peut-être le jour va venir dire que oh non, bomoni Sila kutu aza boye, aza boye, aza boye, aza boye, aza boye, ngai na kokamwa. Wana c'est la jalousie, eza motema mabe. Yango nalobaka na bino, boyokelaka Sila motema mpasi, mais bozokela mutu wana jalousie, bozoluka bocombattre ye, mais misala ya mutu wana eza komonana que c'est vrai. Moyen bato bacombattre mutu bongo eza te, mais bozocombattre ye kaka. Tala, bocombattre Sila na niveau ya cinéma, bocombattre Sila na niveau ya bachaîne. Yo frappe Sila, frappe bakomba bokosala Sila yango wana na bino. Alobela le trois filles na biso, pardon, naolobela bien le trois filles na biso. Le trois filles na biso, toza na Michou, toza na Linda, toza na Naomi Lokwa. Le trois est jolie dame, basi ya kitoko, basali fierté ya FB, bazosala fierté ya Sila Bisalu partout. Wana bazali bafruit ya Sila Bisalu. Cher ami ya bakutano, baj'aime s'il vous plaît. Sila azomérite batrophée tout. Et puis RNS Rabinu nalobi ke SB ezali maison de production. Beaucoup de gens baeto bakamwaka. Nalobaka na bino, Sila aza kaka te koluka kose limiter kaka na YouTube, non. Sila ndenge aza, azalaka na besoin akoma mosika, amata, akende plus loin. Bino nde bozwaka Sila, bolimite Sila kaka na YouTube te. Sila ana besoin lobi ko omoni SB lobi ekoma eloko moko oyo motu soki akoti boye na entreprise ya SB abi eh, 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 ça va. Pourquoi pas mpe elobi SB ekoma chaîne ya télévision oyo ebanda koproduire ka bafilm professionnel? Lobi SB ekoma international, pourquoi pas, cher ami, pourquoi pas? Parce que déjà na baqualité ou na banorme oyo esengaka cinéma ezala, Sila fait aza parmi, peut-être aza la première personne oyo aye komemela biso biloko ya nsima, biloko ya sika oyo baninga libanda bazwaka yango. Nakolobela habillement ya trois sœurs, Michou, Linda, Naomi. Lelo omoni lelo na Nzambe, tala e boloba na biso ke bobi mpo na bino koya kodefendre Sila ezaka kofinga, c'est faux. Sila a beaucoup de choses toko bando défendre ye, bandaka kodécortiquer kaka ye moko. Na Sila yaya, okoma yo moko ozalaki na eloko ya 15 minutes, okomi na 20 minutes mpo odécortiquer mosusu. Ebandi na suki d'abord. Sila adégageaka nanu mwasi. So otali Sila boye, tu te dis yo moko ke cette femme aza très propre. Wana yo moso otalisi oyo bapena obike o oh, propreté elali awa. Oye suki ne ezala toujours propre, linzaka. Donc te totika toza na besoin lobi SB na biso emata. Toza na besoin te SB na biso ezalaka na se te. Toza na besoin te babakuku bazalaka ete lelo bato batraitaka SB ke jusqu'aujourd'hui Sila azokotela filme, Sila bazalaka ta na bureau te. Qui vous a dit que bo, est ce que boyebi makanisi ya Sila? Nalobaka na bino ke Sila soki aza na besoin zwa bureau ya SB, akozwa yango te na cité. Azwa Sila azwa bureau SB na Kasavubu te, esika mai etondaka te. Akosala bureau ya SB na banorme, ekozala na basecrétaire ndeti mpo SB ezala na basecrétaire, trésorier, directeur adjoint, disciplinaire, nani. SB aza na babiloko wana tout. Lelo soki Sila alobi asala bureau, soki il faut azwa mpenza local ya monene na ville wana, asali bureau na ye. Et puis bureau wana, ere toza kokɔta, otrouve banorme na kati. Biso eza bureau manzanza te. SB asali bureau olia, tournaka kaka na kati ya bureau na ye wana, apesa yango mwa sentiment aoke tourne babureau aliba, parce que bureau na eza saleté, bureau na ye baliaka badendo na kati bureau te. Wana biso te, wana eza SB te. Cher ami, tolingaka tolukaka tokokisa Sila na bato te. Toke Sila il faut asala eloko parce que mutu wana asali Kasavubwa na Éthiopie, mai etondaka terrible, mai ne etondaka na Kasavubu. Bozwa idée te. Sila sikoyo aa na besoin te ke toza esika moko ke mai ezotonda. Il faut aluka place oyo outi poto, olobi: "Je viens visiter Sila Bisalu." Naya kovisite bureau na biso, aya kozokɔta na bureau ya baange boye ya babaku. Ye mo olobi: "Mais non, c'est du wow." Bino bato bafrançais, bato baanglais, boloba nini na bato bafrançais? Nalobi bien ba wow, c'est du wow. Ah pardon, ozwaka bongo. Boyebi kaka bino moni botala bacommentaire. Biso bato ya lingala, Sila sali eloko moko wana. Biso bato ya lingala nde toloba ete mwa mosa Sila sali eloko moko. Donc toza na besoin Sila asala biloko ya propre, biloko oyo toza nango besoin Sila asala biloko eza ndenge ya image na ye. Ye moko bomoni image oyo apesaka biso ye moko na biema na ye, yango ayela biso na bafilme. Yango toza na besoin mpe bureau na biso ekozala bongo. Yo yoka déjà baartiste oyo balekaka epa Asila Bisalu, balekaka baémission, bafinga babi: "Ah, Sila aza, Sila aza nde mal entouré." Oyoka yango ezalaka te. Baloba na jamais Sila aza mal entouré, balobaka jamais Sila aza mal entouré, parce que bayebi que Sila Bisalu travaille avec des professionnels. Tonton Jaco, très professionnel. Yaloule, très professionnel. Soki tozwi baannée oyo Yalule asali na monde ya théâtre, très professionnel, je vous dis. Jolive Malongi oyo amontaka, atangeli bamosala na ye awa te, atangeli yango libanda ya mboka. Il est professionnel. Donc s'il a travaille qu'avec des professionnels, bino mo bozosentir écriture ya film ya Serge oyo tokota. Bino mo botala, bomilobela nini? C'est du professionnalisme. Baloba bongo, c'est du professionnalisme. Abaku, pardon, bokotaka cours ya français, bolingi te. Sikoyo nasani bozwaka bagros mot, bozomona. Donc Sila osala makambo eza meilleur, makambo ya kitoko. Lelo bamishu, bana na biso misato wana, Linda, Mishu, Naomi, Naomi, baza ebele. Alicias, nalongoli yo te, bozalaka 4, je sais, mais yo na nouveau départ ozalaki te. Natangi le 3 oyo bazalaki na nouveau départ. Ça va, yaya Linda, Michou, nani, Naomi, bazalaki très professionnel na film oyo. Tala bana nde badégage, tala baexpression faciale na bango, tala baexpression bana basali, niveau bana na balati rôle wa, surtout Michou, côté ya bolingo na ye na Bobo, on dirait aza marié na ndenge ya solo. Parce que vous savez pourquoi? École de Sila Bisal, bozoyeba film ya Bebe Momo, Tourbillon, bolelaki ye o Dorkasi, Naomi. Naomi aza professionnel te, Naomi aza bisekaseka. Sikoyo na oyo botrouve Naomi ndeni, boloba bino moko. Je vous avais promis et je vous avais dit que Naomi aza na école ya FB. Place oyo Naomi ayeba enseigner ye, eza n'importe quelle école te, ezali école ya baprofessionnel, s'il vous plaît, parce que la maîtresse oyo aza kopesa bango cours azali ye moko professionnel. Sikoyo na film oyo, bomoni ndenge Naomi ajoue, bomoni combien sur 10 d'abord bopesa Naomi? Boyana, boloba nanu combien sur 10 na nouveau départ oyo bopesi Naomi, combien sur 10? Boloba nanu, Naomi sur 10 avi combien? Moi, ngai nakopesa Naomi 7 sur 10. Il a réussi quand même à jouer kitoko. Namonaki baexpression na ye ekomaki kochange, alati bien. Bana na biso kokota biyema jete, bana na biso kota kolata jete, balataka mille couleur te, me bayebi nde kolata. Tala biyema Naomi, donc moi chic. Yango naloba na bino, tozala na biso kimia. Ata nga boye, okoko nayebi na ngai kosala théâtre te. Si aujourd'hui Sila se décide ke ya kozwanga na komo tourne na ye, bomona mpe ka nde na okoma e bokapata e boye, okoko joue kitoko boye parce que naza na école, je suis enseigné na maîtresse oyo ayebi déjà ebele na monde ya théâtre. Entre yaya ayebi déjà ebele na monde ya théâtre, je suis bien enseigné parce que moto aza wana azokoenseigner nga kitoko. Yango nazocontinue koloba na trois filles na biso, bocontinue ya kozala na se ya makolo ya Sila Bisalo. Tala Michou, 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 ah Michou, très bien habillé na film ya nouveau départ. Michou alati kitoko, Michou a joué bien, Linda joué bien, alati mpenza rigueur ya kiyaya. Tala bana na biso nde bazolata barole na bango. Tala bato bazoya kofingaka Sila ya moku, bayeba te kojoue te. Mais tala bana na biso misato wana, tala nde bapesi film elengi. Le trois Fila, la fierté de SB, bana wana baza bafierté ya SB. Le trois là, les trois jolies dames là, bafoto na bino yango wana na tie, Michou, Linda, Naomi, bopesi le meilleur na bino, bravo. Prochaine film tozela susu ka bopesa biso le meilleur nde bomesana, parce que na FB ezalaka mama kitoko, mama kitoko, mama kitoko, mama kitoko. C'est difficile omona na FB mama mabe eza. Biso ozalaka kuna bisengo na bisengo, bisengo na bisengo, isa Sila Bisalu, Sila Bisalu, Sila Bisalu, Sila Bisalu, ye Sila Bisalu. Nayeba mpo bina te, me na bini bozela, bozela yeba bakuku na bina no mwa moke. Sila Bisalu mwana malamu, Sila Bisalu mama bakuke, Sila Bisalu mwana malamu, Sila Bisalu, eh l'impératrice, la maman de tous les Abakouk, la personne qui fait la fierté des cinémas congolaises. Moto aza kote o Nzambe, mama Denise Nyakero. Bosela biso Sila monument ko. Pardon, zo mérité. Pardon. Ndeko mwasi moko abengi, alobi na nga ke Bolokoko, naza na histoire na nga, nalingi napesa na Mams. Comment na kocontacte Mams mpo napesa ye histoire na nga? Numero oyo ezalaka fichier na bas d'écran ya Mams wana, bobengaka numero wana. Atiaka yango pour vous, atiaka yango mpona bato te. Benga, ayambaka tout le monde bien. Olobi oyo esengi ya koloba ya yo, bokosolola. Yo moto oza na histoire na yo, biso tu toza na bahistoire. Oza makambo elekela yo, olingi opartage ngo na Sila Bisalo. Pourquoi Sila orefuse? Excusez, pourquoi? Balobaka fini théâtre, c'est la réalité. Makambo te basalaka oyo eza bavie réelle oyo ya bato bazovivre lelo. Pourquoi Sila koboya ye? Mpo ozali actrice ou acteur, olingi okoma film na yo na SB, zala kaka professionnel, puis zala na ligne ya Sila. Okotisi film na yo sans problème. OSB, Serge akomi parce que Serge ajouera déjà kuna te, c'est faux. SB azopona elongi ya mutu te. Oh te, il faut zala Thérèse Yaya Nanguli FM te wana, SB te, c'est faux. Wana SB te. SB aza besoin te kaya banini. Koma nde kaka histoire na yo bien, oyeli ye, c'est tout. Apesi yo cachet na yo. Et puis biso na kati ya SB, omoni SB ezala te ke soki okomi film ozalaka na bilongo oyo fo tia, bakoponya yo na makasi te. Biloko wana epa Sila eza te. Soki okomi film na yo, soki omoni ke na film na ngai ata ye moko Sila ozala te, kaka yo na film na ngai nalingi na ngai bobo te, kaka yo na film na ngai nalingi na ngai eteli te, kaka yo. Et ça dépend de toi et dépendre na Sila te. Ce n'est pas obligé soki okomi film na yo na kati ya SB, il faut tia kaka bilongi ya bato baza na kati ya SB. Biso biloko ane epa biso ezalaka te te. Oh, il faut tiaka Gatbi parce que Gatbi aza trésorier ya SB te. Luka bato na yo. Olingi Fashe, benga. Olingi Dibinga, benga. Miss, benga. Oli tout le monde oyo olingi, obengi bango, mais bazala tout. Likambo eza nde nini? Respecter le principe de SB. Bato oyo bozobengisa bazala na lignée ya SB, c'est tout, c'est ça l'important. Je vous aime, les Abakouk. Ezalaki petite analyse pour vous. To continuer bientôt, film na biso eza kobima. Zala connecté, zala focus, tala film na yo, partager, commenter, aimer, sensibiliser les Abakouk. Pas de distraction. Biso nde na Sila, misu na biso etala oyo te, oyo te. Biso kaka boye, la maman de tous les Abakouk, SB, c'est tout, c'est ça l'important. Je vous aime, bye bye, bisous, bye.